ma papa mama matali mosa ndumba ali mama mbanda chilombo na yobite ba senta yiye na mama ya Rwanda kiye Rwanda chilombo ali Rwanda arobi bosolo Bandeko balandi bana poto bana kisasa bana braza bana mukili mobimba toza awa na parlement debu ya quartier 3 bonjour na ebite so bulandinga na pokwa be bulandinga na tongo awa toza na lisu o babe ka lisu ya Fayulu nde na quartier 3 oza pene pene nanga oyo onde babenga ka fou de Fayulu boyebi ye toza ki na ye na mission ya biso utikali kotika la sima mina minute oyo balobi ete batwa base bana Fayulu ba kongole ba silika ki na tongo awa pona lwa moko ya Christophe Lutundula na minute oyo bazana mesha moko ko sakana te ndengo moni bo so katali za pene pena ko liai bonjour ndeko bonjour mwana mboka boni kimye zali na ngolu ya Martin Fayulu kasi mabe zali na ngolu ya bayini ya peuple na ndenge nini Bayini ya peuple oyo bakoluka ko escroquer toko benga mambu matali seni bako escroquer bien-être ya population congolais oyo to silaki ko bungisa uta maponi oyo si kolekana le 18 décembre 2018 aussi le 28 plutôt aussi la ki komona bayi ba kongomane bako lela bako tala tata mokonzi ekolo o bango bakende ko tika na mabele ya mamame ya bakoko na biso kasi na mabele ya bakoko na biso ango batie tata mokonzi ekolo te ndio silaki komona elte bana ya demo Congo démocratique ba silaki kotonda awa na mokolo ya lelo na ngonga ya tongo pe ko sila kobo ya oyo basongolo dongo bako sala na kati assemblée nationale ndio moni peuple ali na kanda mais peuple ango kanda ngonga na banda na bango awa bazo manifester te batikali ka bongo bozo lo bate ndeko esi toloba ki tokolo bambala combien tango toloba ki ete congolais esengela za la lisu likolo ya lisu tango totali saki bayi la muka ete tobie ete tata mokonzi na biso kombo na ebe Martin Fayulu coordonnateur ya la muka kombo na ya libe Adolphe Muzi Tufumupa toloba ki ete elongo na bayi ba kongomani elongo na bayi ba resistant soki ba meki kosala nyungu nyungu na kati ya assemblée nationale soki ba meki kosala nyungu nyungu bisika bali o ba ko tripoter loi électoral et à CENI, au bas qu'au tripoté noir autobengi portant organisation et fonctionnement à CENI, au bas qu'est-ce que tu combines à balabala sans motif de la président Eli. Aussi le colandalelo. Mais bon, si bon, bon. La partage à gâton de ko, car c'est bel au ko albali maele, basi kotan ga bakombo a batote, bako boule biso toali ba yuma, ba partage gâton union sacrée, na oba bengi, FCC, oto kolo kana kombo ya Joseph Kabila, toali bisengi te kas toali ba maboma, pe toali ba iba resista, oba boyaka, ba baraka route nyon so ya mirili ya malwe, oye kose malakata seni. Kasi bon marché te, bon vandika awa. Kwa la presse te, kwa la presse a marché te ndeko. Tokoki kobima awa jamais sans effet, sans contenu, sans cause. Et c'est elle qui est bango. Tozo bima awa objectif fait ezali moko. Objectif pour la national le bala biso moko ya linini. Non à la dépolitisation ya CENI. To boyi ba politicien na kati ya CENI ndeko. Aussi kolanda a kalate si koleka a election uti koleka ndeko. Même buso bandeko Kabila Hippolyte kana maela kabiso. Ataka composition ya bureau ya CENI alaka na 15 membres. 15 membres wana ba partager ka gâteau wana kaka ye na Jean-Pierre Bemba boye bien go bien histoire de 1+4 wo bien go bien mende kolanga ba sala ka partager gâteau bango mi balé ba kamata ba rebelle ba kamata ye Hippolyte kana mauta kana ba Rwanda libanda ba sala ba se kapare ba sali gouvernement ba se kapare ba sali gestion ya CENI le le même sur la crise électorale na katambo kana biso ya une crise totale de légitimité na mboka na biso wuta 1960 jusqu'à aujourd'hui Tu es en 2011, Ndeko. Même moi, une escroquerie électorale grave. Et pas Ndeko. Kabila a escroqué la population, a escroqué un télo, on le bat au bout d'un nation en Boka Nabango. Les autres aussi, comme on est en Ndeko. Bisotobi, non. Il faut ton gambo, quand on est en Liboso. Bah, il dit que c'est en 2018. Vous voyez bien, on est en Liboso. Moto abeta ki camarade Chilombo. Moto abeta ki Shadar et Nakata Maponomi. Et la ki ben moto moko, oto ko benga lelo la kombo ya Aigle. Martin Fayulu. Pe sale mate uta kongwe banda. Boke ko suspendre ba province Misato. Ba suspendre Beni. Ba suspendre Yumbi. Ba suspendre Ituri. Ba vota tende ko.
bakongomane wana pe bali important bali na kata mabela bakoko na bango esengeli basa la choix ba iba ponombi ba o bakokumba bango ba o bakokamba bango pour que mboka lobi to ngona Christ to ala ngolelo ko loi oyo bozali ko lobela bozali ko silika lone za mabena nini po na opposition na minute oyo toza na lamuka el martin foi le na adolf muzito na fcc ngambu ya kabila soki na mito lobike rapporteur ou bien poste tel et quoi appartenir na opposition c'est que eza entre bien mi balé fcc el kabila na bino lamuka el martin foi le na adolf muzito te ndeko il faut ko yo bakolo bandeko tango na komona bino ba iba journaliste boko ba biloko eko kamisanga boko mona na ndire bo ali ba congolais to ndire boko mbanya mulande ndire boko mi bali passe ya kaname ndeko e ali moko biso to ba ki boye seni esengele za la interne seni esengele za la intègre seni esengele za la neutre oyo eko pisa la indépendant Eko dépendre na motote pour les choses qui batenga inga fou de fou na ko kamba Congo et sengena kamata chilombiste sengena kamata bienvenue Kalunga na chai wa pour kaza la mokonzi ya seni pour le bien comme sanga sous président na makolo ko ya liko ya terre et loko to moni mabe ali bwendeko seni elle a composé na 13 membres parmi les 13 membres on va composer bureau ya seni na kati ya colombe ya seni toali auto bengi bureau toali na plénière pe toali na administration Administration et Ali Bisika auto comme on a Kester Afandaka. To comme on a au moto simi mon solo ya seni asala kawapi Afandaka. Si ko soki to ken na plénière ndeko. To comme on a ba partie prenante, c'est-à-dire les parties prenantes, ce sont des partis politiques. Ba délégué ya ba parti politique. D'office c'est membre parti politique ba ngoye ko siéger na carte plénière. Azo dépendre le soutien na parti politique. Mais le lot to comme on a le tundu la beli liboma. Lutundula bakeyi kosangana na Hippolyte Kaname Joseph na camarade Chilombo ali mwasi ya kabila ndeko bayokani kenini bango wana basali union secret na kati union secret basali auparavant opposition na kati ya parlement ya kilamuka atne so bayebi yango malamu lelo ba debosher lamuka wana katumbi na bemba bakena ngamba pouvoir D'office, bah, qu'on dépend de soutien à quatre oppositions, bah, qu'on y qu'on dépend de la quatre union secret, bah, libre membre, oh, bah, libre membre, bah, partie prenante et à partir au pouvoir. Maintenant, partage à gâteau, la bango, ma belle Alinine. Opposition, bah, qu'on pèse à quatre postes. Or, que la quatre opposition, d'opposition, voilà, bah, qu'on compte Kabila. Ou à l'UFCC. T'as la géopolitique, en même temps, l'île à pouvoir, en même temps, l'île opposition. Tout ça, c'est pour contrôler la CNI. Pour contrôler les pouvoirs, mon côté ton peuple, mon côté à l'obaïté, bilobo sani mabe, bilobo yi mon solo à peuple. Bakamati, tu as quand même Kabila à l'opposition, à l'opposition. Soit qui to kamati plénière ou to kamati kaka membre de la société civile. Parce que constitution le biboye, président ya CNI, à quoi ou ta kaka wap, la société civile ndeko. Société civile instrumentalisée, manipulée par camarade Joseph Kabila et Hippolyte Kaname. Na camarade Chilombo abanda ko gango auparavant le peuple d'abord le commandant ngo le ventre d'abord ndeko ndeko nangai biso to lobibo ndeko président ya seni esengeli awuta na société civile ngo nengeni seni esengeli za la rotative faut esengeli za la c'est-à-dire tour de rôle entre les pasteurs qui composent les confessions religieuses Parce que auparavant, le policier n'a pas eu le temps de la vie. Quand il y a un pasteur, il y a un policier qui a été mis en train de se faire. Il y a un policier qui a été mis en train de se faire. Tout le temps, il y a un policier qui a été mis en train de se faire. Il y a un policier qui a été mis en train de se faire. Il y a un pasteur qui a été mis en train de se faire. Il y a un policier qui a été mis en train de se faire. Il n'y a jamais de temps Ton mobile qu'on a sur proposition à Bisso, ton kende koti kanakat assemblée wana. Et longo nangaye, et longo na binon deko. Boye bi assemblée nationale, boye bi parlement wana, parlement ya miyibi, parlement ya beskro, les députés illégitimes. Bref, ozali kobo ya penza, ou bien bas ozali kobo ya loi ya lotundula. Oye bi histoire ya 2015. Konon Etienne Tshisekedi, que son âme repose en paix. Alobaka ete Kabila koki jamais ko réformer loi sans présence opposition. Pe Etienne Tshisekedi aucun jour article ko reconnaître Kabila comme président de la République.
et jusqu'à ce ami s'autoproclamant bingane na li président de la République biso tant que la muka biso tant que ba résistant to yebi si Chilombo to yebi si Kabila to yebi si la ba député vie na bango o ba kocha na danger vie na bango komi escroqué et pas ya Chilombo na Hippolyte Kaname Kabila bango na biso lendi oyo ndeko bango na biso lendi oyo mama papa kamata mwana na oya classe tiana nda na ndako kamata motuka locha na ndako parce que lendi oyo biso ne résistant to c'est la mode d'ordre président élite to c'est la mode d'ordre te ya coordinateur à la muka biso ndaka ke ba résistant attend que bato ba kendaka na iyon bato ba polaka na se ambula to lobi ete lendi to bi mana bala bala to boy yango pe ko le kate et ko ti ka la ko adopter jamais kasi nande ko oyo afinga ki mafa wa na poto nde ku mibali shekina afinga ki mafa yo lobele nini ndeko na koyoka camarade shekina na mituni na obi shekina ngo ali nani okay shekina ngo ali moko oyo akenda kozwa mbongo na maboka ba politisien aya fingi na television tuna bayi ba kongomani na kongo soki bayi ata kombo shekina to yebi ke eglise za la kombo shekina eglise za shekina zale kombo ya moto shekina wako bunda mayi politike akotele mala tezo finga tata mokonzi ekolo preda eli to yebi ata pe camarade shekina ko bayete moto oyo a instrumentaliza ki bokechu kombo de preda na lobi ete ngai fou de failu ndeko elongo na base elongo na bayi ba bundaka to lobi ete bolo bala shekina ali liboma ali malade hémorragie à motu et ko tourner la motu to lobi la ye na tata na Chilombo na tata na Kabila baka matabisaka baka ne deja Rwanda parce que d'ici là ndeko cette fois-ci to kobima so libanda ezali pour di bon mais tu serais déjà congolais bo ak Rwanda ke osani ndeko merci na sepe ndeko yoka na sepe la katango ko lobi ke Chilombo ali congolais ndeko yobi mama ya Chilombo papa loba na ngai mama ya Chilombo kombo ne nani mama Martit ma papa mama matali mosa ndumba ali mama mbanda Chilombo na yobite ba senta yiye na mama ya Rwanda tango etenti sekeli ako kende ko sala kindumba na ba Rwanda seri wana zemi saka Rwanda akenda kobote la biso mwana matama na ta yeba na kate akenda kobote la biso moto na ta ya motu eba na kate vraiment nga na lobi boendeko cette fois-ci faut comprendre une chose ya koyeba ete Chilombo ali Rwanda ma Rwanda madame mine na zalaka ali Rwanda Rwanda matama mine na ali azali ndeko bazali ebele ndeko oyo ya zaria surubero ya mwasi yo tala tai na endanga zaka bubulu sort ndeko eso ko buleka ali Rwanda sigaga me mona ga ete ga zamuke munai ama munene ndeko ndeko ya zaria surubero ya mwasi za monene na leki tsekedi na monene bako lukakuti mobala ko bale mobala amona na te kona tsekedi ndeko asui do mafuta mafuta kongole na mafuta rwande na mwa komisele bomunene na matama minene oko komprendre tende ngene ali kongole te esengela kamata bisaka nala na mamane na rwanda parce que papa kufa babengi sa bande ko tata kufa baya kama tange bele bazonga kate matange sila tete lelo parce que babite koko na bangwa mwasa okay koko na bangwa mwasa za kana rwanda ala kana rwanda deko mama mate bana ne bayobani bayebani bana na yeba yebani pe bana na ye jamais bandi make chisek Chilombo ala kama mwana papa wana jamais aucun jour le roi yé na kope ya kaname kaname atie ye wana akomi ko bibenga o fachi bido to tunye fachi bido ya laka wa beton te te bouja kate nde ko cela ali beton akosa kabino ke ye Chilombo ali beton Chilombo akosa kabino ke ali beton so ke ali beton ke na goma so ke ali beton ke na na beni akende kiti akenda ki wapende akenda ki benite ndeko vio esa ki crash akenda ki de tango ko le crash akenda ki beni ndenge nini tango ko le crash akenda ki beni ndenge nini ese akenda ki beni to akenda ki goma ake goma kuna batie manduki boye on dirait guerre ba ko protéger ye awu mela ke na goma ba pour les années président de la république bongoti président de la nini de la république ali président 10e mairie limité ali président de la république était moi je l'appelle camarade Chilombo Antoine Tshisekedi ali président 10e mairie limité ali président la bisoté biso bayi ba congo mal président la bisoté ali président eli martin fayulu oyo koyoka mokili mobimbe kosela pe koyoka mokili mobimbe lo baete kaka ende so a peuple ndeko Chilombo ko banga eloko moko ako banga élection vertige yo so ko sala parce que bayi ba congo mal na est ba promettre ba biete ba promettre ye ba lobi boye
yo kaname, yo chilombo. Rendez-vous na bisona yo, elina est. Comme ils ont compris qu'à l'est du pays, peuple a la confiance et préda et lui aigle. Yango moni chilombo beli malade. Nalobaka yango chilombo ali mwasi yango. Azali ngulu ya mwasi, kabila ali ngulu ya mobali. Tangwa tie chilombo zemi. C'est-à-dire quand il a dit ngulu ya mwasi ndeko. Ngulu ya mwasi lokola botaka na ebu zoba zaka bolole. Abota kebele, aboti ino sacré. Aboti FCC cash na kati, abakisi bayuma mi bale ya lamuka bizengi mi bale. Nami bato basela ka gelma wa tefola ye banati. Bemba na katumbi te. Nalinga ka ba kesho aboye. Tuna ka bemba ye moko bemba na pa famille politique na parti na MLC. Ana combien de militants? Na fi professeur Kisasa. Bemba. Muta baneko koza Kisasa a soka kitibo ba tu plein. Yo kandeko. To yamba bemba to pesa ye moi honneur par rapport to boya ki kabila. To ba ki te a songa tant ki ali moi na mboka. Oto bunda ki na ye auparavant malgré toi zaka criminel. Wale fok pa ko bosa na yango. Azaka criminel assassin. Mais to boya ki kabila to ba ki te to yamba ye. Mais c'est pas dit que notre population congolaise komi pona bemba. Te tuna meme ye moko ba bazaiba F bazaiba. Aboya Jean-Pierre Bemba ndima Martin Fayulu. Lolo ML ça ça t'a dit personnalité. Yabi selanga mama baza abo amobilisa abim sabatu na balabala ngonga yango akoboya lwa lutundula abim sabatu na balabala to bima total ataka tumbi wana tala katanga Lubumbashi tokobeta yekaka aza to prévenir président Elia pour faire bango ndeko yolobi ete que non katumbi bemba to basali Martin Fayulu to boite to ndini ke bango bat basala ye tango bake union sacré bake la population. Tango président Fayulu na président Mozi to batikale. Batika na peuple te. Siko peuple wa Katumbi na Bemba bali wapi? Peuple wa Chilombo na Kabila bali wapi? Ende ko nangai. Preuve dire a wala kisantu. O uti komo na kesha lere? Est-ce que Bemba alaki wala? Est-ce que Katumbi alaki wala? Le 22 to yamba tata mokonzi awa na Chipoi. Peuple yebi to yamba na Bemba. To yamba na Katumbi. Bakende ki nyo sakre, prevenir na s'intéresse tata mo conseil ko la taille sabcha biboye. To tikali 4. Kasi mikolali ko ya mibi mi bale bakoki, bakokima. Mibi mi bale le ki ngonga te. Bakoki mpya kate. Bakoki nsala te. Bakoki maya mixu ya peuple te. Katumbi muto mongo. Muto kabula ka ba mongo. De ko cela. Olobi mbongo. Katumbi muto mongo. Mbongo ali fia ba congolais. Bemba pe muto mongo. Eko. Mbongo ali fia ba congolais. Mbongo e ali bomo ya bakongole oba kokufa na est oba kokufa na minembo mbongo elingi ko baete to teka minembo mbongo elingi ko baete mae taki 100 francs e komi 200 mbongo elingi ko baete kelasi ya bana e komi lelo estimatisé par Chilombo mbongo elingi ko baete madeso ezalaka kopo 800 lelo komi 2800 Ende kuna ngai. Show internet na mbianza boye. Awa ne toza na kati ya base ya quartier 3. Ndenge toza awa. Soki oza na iloba koloba. Kaka na katika pesa. Po katika pesa zaliko sabatu nyoso. Toza liko sanga bino bo. Sabone bo. Eme bo. Partaje ba liempe ba video na biso. One to kende koluke la bino. Esika bato ba batama obo mona kate. Lokola ba fude Fayulu. Lokola batu nyoso ba sangani awa. Pona kolobe la bino. Ya solo ndeko mbali fude Fayulu to basuko loi oyo etali ya loi ya Noel Tiani zali pe ko toucher bien moi mukete Olive Lemba uti ko loba awa ke aboyi loi wana ele kate alobiete to tali ndeko zonga sima est-ce que ana raison ou bien ana tort ndeko ngana ko sepela na bino tango boko kitaboko tuna mituna kitoko to lobaka yango kala bana ko finga tatambo konjoko Kamerune wali boye Est-ce que biso la muka ba tototini Noel Tiani ake ne ko proposer loi ndeko eliko lo baboye Noel Tiani en tant que citoyen en tant que être humain habité na ke ko proposer loi na ngai na lobi ete même nga Noel Tiani na li étranger à l'étranger na lobi na proposer na a lobi ete lo ko ba kongomani ba ko kufa habité congolais e sengeli ye moko a vota ka ministre na ye A voté député na ye, président à la Congolais, ministre à la Congolais, bourgmestre à la Congolais, soldats à la Congolais, pour na ko contrôler région yamboka na ye.
est-ce que na tuna motuna ba yiba Congo mané ko salanga passi nga yo yo fou de faillu natinda mama ya katumba ke ne ko sala kinduma na ndundu ada juif né na le bac asa ndundu yo ko lo ba ete juif ali ndundu na natinda mama ya katumba ke ne ko sala kinduma na ndundu a ke ne ko sala ni ndundu nga natinda mama ya Jean-Pierre Bemba nani Bemba Saolon a ke ne ko sala kinduma na mwasi ne ya ndundu wana wala ke étranger elingi ko lo ba ete ndeko to ba kete ngonge ko ya bato ba ko récompenser na bango bato ba ko tubela ba ko mi ko tubela bango ba lo ba ki faulu ali kamerune le lo ba zongi ke faulu ali nani vrai congolais mama ya faulu kombo na ye mari chaka papa ya faulu chera faulu ala ki chef coutumier na fatundu so ki olingo yeba na kamati bino ba journaliste ndenge tata mo konza ba ki na se passe to kamati lo to ke tina village natal to zera beje to ke ne to mona lokolo ali lokolo lobi wali na posta to kende wodi ke secrétaire général ako kitakuna kalate oui ce ka linga ke ne to ke to ke ne ko mona nga ata ke molobeli ya tata lokolo ba bengi biso lobi dimanche to kutala ba tata na biso mi bale wana na ko se tata ali na ba songolo dongo moko mi bale ba to ba pasi sango mi bale ba lobi ete bango ba ko chaka katembe c'est-à-dire yo zali lokola yuda Yudo ateka Yesu me okondi mateka Yesu azaka toujours na kati na bomo na biso. Toza ba toma. Oza toma. Oza toma. Soko ali sa toma ko zakete sa toma loko la chilombo to ko benga Antoine chilombo chisekete. Parce que ya ko mi benga ba beton a même état bitumala insta ko kima ko ke ko zwa lisas. Lisas so lisas se kota ka beton te. Lisas se denaka likola beton a même temps ndenge yo koloba. Me na ko kenena bino. Sous mandation ya tata mokonze ko le Martin Fayulu. Soki to kenena bino. Boye après to kotinda bino pe lususu bo kene kotuna chi camarade Antoine Tshisekedi de Chilombo mama na yepe azalaka wap to kene soki to mama na ya kufa to kene tina tombo ya mama ya bakunda yango wap ase mama na to koyeba ke congolais ya solo azalibo Fol Saint Gilois un homme idéal kinois 100% incomparable inédoutable oko comparer lelo na mtu lokola Chilombo mais Chilombo au moins te ba okana na baba na ya kufi photocopie soka lati monyere ndeko excusez tango lobi akokaina tata na ye te senga toloba tango lobi akokaina tata na ye tata wapi azui tata ne na mbuzu mata maone zali ya tata na ye na mtu akisimu libu muwana munene wana na munene wana da sante sante wana za tata na ye alia bien tata na ye zaki mukuse chilombo azui ngambe ya mama na ye wande c'est-à-dire maya mobali ya congolais na maya mobali ya rwandais comme c'est matama minene mutu minene bote ko yebana te awa na mbia sambone to zekende male male mena suka ne to suka mutu na suka bien mo banko a chima ma muke na o itali état de siège fou de failo état de siège kuna yomu na ondenge nini mo banko rajima et pas ba FDC pe na malaba nini est-ce que tu sais que dit ba kende malamu na état de siège ezali ko simba ezali ko simba te merci bana mboka ba kolanda biso eloko o ko tuna o ya limo tu ya makasi parce que peuple alaka toujours na motuna ko mituna état de siège oyo e fait na ngwa linini contenu na ngwa linini cause na ngwa linini kino le peuple ko mituna maintenant alingi ko lobabwe état de siège c'est constitutionnellement mais c'est ngato yeba a décrété yango na voie normale légale ya mobe ko na biso ngelo bi une voie illégale l'article 85 de la constitution le bien 25 le bito ali na état de siège to ali na état de guerre bilo ko mi balé wana yango ko pesa biso mbano ya ko réfléchir mboka na biso ali na état nini lo lenge to ko ki ko décréter état boye pe balo bi yango ezala ka 30 jours seulement il faut renouvelable mais na moment to ali ndeko est-ce que to décréter état de guerre parce que nous tous, nous savons bien que non, notre ennemi, l'ennemi du Congo s'appelle le Rwanda. L'ennemi du Congo s'appelle le Burundi, l'Ouganda. Jusqu'aujourd'hui, Tolobi était à Salango la violation. Or, la même article 85 nous dit ceci. État de siège va décréter Kayango Kaka Soko toke la Congrès. Mais si l'ombo a côté ici, il m'a pronomité dans le Congrès. A Bengi Bendividi, le Colombo, son abati.
atie bango na kosala bona kosala bo oleki mabona media kingani kingani te lokwe kamusi ba congolais ali nini ndeko o kamati ba rebelle mi balé o ba boma peuple na est o ba massacre population congolais na Ituri oyo ba crucifié bomo ya bayi ba kongomani pona koyiba mosolo ya mboka na biso oyo ba bomisi ba soda na biso ya ba congolais au na est akamati Constant Ndima ancien troupe rebelle Jean-Pierre Bemba oboko benga lelo MLC soit disant union sacrée ndeko atiye wana ake kokota pe kuna na est rebelle est ce que améliorer salaire ya ba soda est ce que soda soda est ce que soda santé na yezali malamu Santana yezali malamu akonya bien bana ne ba ko vivre bien vie sociale le peuple d'abord auto kaka mbuta mutu kono tente c'est que na lobaka esa wapi de le changer comme une poubelle ya solo to ko pena suka ndeko mobali fou de fallu to so na yo avant to silisa emission na biso to le pe ko tande micro e bande ko mobali awa po awa to ka ba vanyoso Yonde za mokundi a to ekotala yo te pe kotala base bonjour bonjour papa papa komo lonani kombo na ngai papa muze papa muze muze kabila muze kabila ngai yo yonde yonde muto uta oyana Joseph Kabila awa Joseph Kabila tengande muna yana le père ro na zaki na sosi amboka mais tuzango mboka ngoza ozo kwa avancete bo oye zangai te oye zali Rwanda onga na chaki mupanzi wa yaki awa Ona memaki na mukongo ye mtaye ko panza ko bemisa mboka oyo. Kasi na moni bino loi ya lutunula awa bo fashe me ko fashe bino kaka awa ko ba sebe bino maya malili ata to muna ba parti politique mususu soki musukusuku boye santike circulation benza eza bavue eza chambule makamwe ezali ko tambula te bino bo ezali ko ngulu makana sima micro papa eza bongote biso to zelaki to yo kabano se Toyo kayango toza na droit toza pre yako bima yako sala nyonso et puis eza makambo balabala te tokota ndena ba veni to banana no ba politicien na bango nano oyo bazo voter motion kuna tala toza na souci na ba député bokeba tozo kana bino nde bino nano opération toza na ngoto okote la bino chaque bandaku ba député toyebi bandaku na bino Bazonga bo récupérer mozio wana bino mo signé. Bazonga kuna. Bo récupérer yango ke population alingé loko wana te. Lutunula yo yo za mutetela. Ke bana mwa kisi no ya muke wana ye nango. Eza ya muke o eza grimbale. Eza na bakisi ya minene o eza weleki mwa kisi na yo wana o ye nango pembe na Felix. Keba biso to ba congolais. Pouvoir eza ya population. Et puis ko lela na biso. Eza na mituna bino ndeto zo kemba ndeto zo souffrir boy to koma kolala na ba salon to koma ko defalipa bana bazo tanga biso bien te ba maladi e pai hopital na malunge za te tala gratuité eza na ngote wana eza lukuta to koma kufuta ba mbongo boko sa teke bozana gratuité eloko bozo sala na mboko eza te me boy yebaka na promete bino Lelo swa leki lobi lobi kuna boye baka ndenge to ko to osala eza ya libela ko kende bo kende kaka bo kende bo kende bine bo marsha la benya benza te mo bo ba gaz mo bo bo panzani papa awa to zaki ko zela to ko makana suka makamnyo so mbule beta ke ko makana suka makamnyo so ko makana suka plato zana ngo eza te kaka mutu ifa bi makana balabala foto sala to change si ko metode Toza na méthode musu to kosala o bango bakolela. Merci mingi. Eza ambiance awa ndeko mbali yaka na nupe awa. Toyoko mwanambu na mone na ba parfait na yo awa. Na ebite yo zotegela ba depite parfait bendenge ni. Pasi amboka. Pasi amboka. Ah. Ndi yo zotegso parfait. Mwaya koli ezate komele ezate na zana mwasi na bana vinyo sangoyo. Ah. Siko balwa o ya lutundula o ezali kosepelisa yo. Ndenge nazo sola na naza mutetela na yelo tundula na bato bazo tinda tozo zela bango bango bazo kata 2023 me biso to ko libere mboka oyo
bango avant 2023 na onyoso azosala na parlement bazela lobby to lobby kula to lelo bazela ba komona na pasi na biso ba omona 2023 to komate okolo beleta na mlakitete la te pesanga yo lotundula lambo ko tengane yo osaka falanga ya Congo jakala benga jaka falanga ya Congo la benga omoni su France na za 3 lekola ana satu ono to yeko futalo kala sa 50,000 dande paradimi mena pa we Katonyokola avat mtonoka chokoma 2023 we ayena awa toza benda na baza kitete lobami munoka mboyo se lobami na moni baya kape balobite ya bazali ko bata bazali ko banga mboso ah moi ini limite fou de Fayulu ayo bata mo ata 30 secondes après to clôturer pour tromper na suka. E nini oyo okolobela mwa muke pa mboso ande ko na binoti bo mboso azande ko na biso me azandoki ya bana Kongo azandoki pe ya bayaka nyoso do o nyoso biso zo kanisa mboso zo klase pe makamene na ndenge na ye do azolu ko po abo mabiso nyoso po ya tikala na Kongo oyo me ko sima kaka pe muke so ngi pidi ai Mugeza vega ngi mpenza muta ngo penza ya beta bandundo kande kabila me pesa ni kindoki plus nyu se beke le beglise na bono ya beke kota makama mpimpa nyeta nunga ta mona ya kikwiti ve kana mpimne ngi mona nge ngege ngi me kumanga muta ya kabila kwela nge dibela ya mula bola na beto ya bikala libre mugeza ngi ne kunyokula beke nyokula beto e deja yume kumana nsuka pour le moment wa makam na kuma nsuka awa betke bombe betke fo akana ka betme kuta betme beto fo akana beme nyokula betu mingi awa makam me kuma nsuka beta banga beno ve makam me kuma deja nsuka nge mushi beta fo beta bikala makam me kuma nsuka deja ya mu vana so no songe mboso ndoki ya bana kongo me songe deja nsuka kiyo yina boyoki basha internet ya sekoyo ba rapeki kongo te katika pesa eko sale ete oyeko la kikongo malamu kitetela du fou de fois to songi lisusu to kito za tamwa de mite to sukisa na moni okritika ki Rwanda Kagame metango volcan e debode ba lave na ngo de bodé moni te batago ba kena ki Rwanda so ki ndeko Kagame lagi mutema mabe balingi aliaka na français ba ndo na mbeso ba kufa tendeko tango ko baete ba kongomane ba ke Rwanda elingi ko ba d'office tango Kagame ebisa ki chilombo abiete ngai nde mutu na kuya ko si sela ope ko maître état de siège Simba elingi ko ba bongo ba kongomane ba ke Rwanda ba bibe Kagame pesi bango biloko akolia Kagame pesi bango bandako ba komi ba bakangu ya basoda rwande ba komi ko bimala ba kongole na biso elingi ko sa incompétence ya gouvernement congolais on va quoi battre qu'on gère gestion nationale à Boka Labiso parce que compétent il même est mon camarade Antoine Chilombo allez compétent ba mettre volcan pour la nini ndeko par manque de gérance mauvaise gouvernance nyongwa $10,000 gouvernement zana nyongwa $10,000 pour na kofuta ba yimbo ka ba ko sana kata institut volcanique sur le plan scientifique nde volcan tomboki par manque de sagesse à gouvernement Labiso Bongo exacte, les lobes espèrent bailler. Ma 5 biso, $113 millions américains. Ma pessi yango. Mais la Congolais, bah, on sa la moussala. Ma pessi bango te ponanin. Dede, ba distrait population volcan, pendant que loin l'outundu là, ba député na salé, bah, on sa la nini. Ba bien, faillu la ligne perpétée. Faillu la colandate, bah, iba congomane, bah, koukoufa na gomme. Mais entre temps, Fayulu ko beba kama goma, bango na Assemblée nationale. Ba ko fota mo ba ko wana, ele kambango to bite. Loko atata la swala ka ego bite. Ba iba kongomane ngala ko bunda ko to mebino botela Assemblée nationale. Makamo mabeko salem. Le loto moni bolumbu ya Chilombo, bolumbu ya ba député, bolumbu ya mboso ku dia kwange bonani na misu ya ba iba kongomane ke mboso. Rendez-vous en 2023.
espoir nini ozali kopesa na bakongole bazali kolanda yo na Congo na mikili mobimba espoir nini ozali kopesa bango na sima mafa bakozwa eloko nini lobi lobi espoir ezali moko bayi bakongomani esami balete misa tute espoir ezali ke libération ya mboka na biso kobimisa Congo na liziba ya bamantere ya bamiyibi ali be moko soulèvement populaire révolution et fini ferme na Congo awo. Bref, il dit, bah, il va Congo maintenant, so bozana diaspora, bozana Congo, na est, c'est biscaba kobo mabino. Bison soli le bama, moko. Non à la dépolitisation, ya CNI. Yen nem moto bim saka président de la République, yen nem moto bim saka député, yen nem moto bim saka prise de solution, on le rend à la cabine sociale, c'est la malamo, kolate c'est la malamo, kotan la kéré c'est la malam, santé c'est la malam, si on le met c'est la malam. Et ça dit CNI. Sans CENI, sans élection, tu reconnais la guerre. Merci Mingi, Ndeko Mobali, Fouya Fayulu, alobi non à la politisation, ya CENI. Bandeko Balani, tu reconnais la souk, en ambiance à Boye, Soki, Kati, Kapesa, Te, Soki, Base, à Kati, 3T, Wapi, Lissousou. Tu as dit que c'est un abino, pour peut-être que c'est un macas, pour être, sans bino, tu as dit que c'est un côté. Soki, pour l'ingi, et l'on est, et bien, Mokili, mon bimba, ou ça, que l'on est, et bien, Kati, contacter biso okoyeba na partout to ali ko pesa merci na mama katika pesa to ali ko pesa merci na bandeko nyoso balani biso mokili mobimba to ali ko pesa merci na kimse cameraman na ngai wa filma filma Jésus to ali ko pesa merci na bandeko oyo bazali nzanzinga o balani biso ngana bino rendez-vous semaine prochaine avec même ambiance à la prochaine. Katika pesa e, moto mama lamu. Katika pesa e, madame katika pesa mère boss. Je dis et tu valides, yes. Katika pesa TV, aye. Katika pesa TV, aye. Katika pesa TV, aye. Katika pesa TV. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Y'a madame Eliane Nitu, la patronne. Y'a service traiteur, la providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. Etats-Unis, mouvement Bafalita. Yuna Nyoboya. Madame Katika Pesa, mouté maman la mouta y'a n'sabéa.